Mululu ya kusuki sama la kisipo ya mobu moye, peko pesa maplomi na baye kuliba ya balonga ki, eselema kipe na ngambe Université Chrétienne Internationale UCI, e yezemi bongo na commune ya limete. Zoka ndebo sengeri koyeba, maso masalema ki nandako ya makita, ya Ministère des Affaires étrangères ou ta commune ya Gombe, Zambi, e sika ya makita ya Université Chrétienne Internationale na limete, ezali bongo ya kobeba. Yambo ya maso, balekaki na koyemba hymne national debout congolais, Nankota nyoso mine ya ekolo Congo Démocratique tope 4 langues nationales la RDC. Nasima, baleka kibongo na kopesa diplôme na baye kolibaye balongaki. Ezra kiri kambole esengo, pona baboti bandeko, baninga pe baye bani babazra kiwe sika yango. Olibakume, mokambia Université Chrétienne Internationale UCI, mwana mboka Stéphane Ndita Dindita, aleka kibongo na kokundula makambo ya pasipe mawa, maemasele maki na ngambo yete yelo ya ye epai wapi mitindo mipesa makina ba polisi te baleka na kobuka pe ko bebi sabilo ko binso lokola kaka bilili bizari kola kisa na mwe mwalelo Université Chrétienne Internationale e koma na koko sonzike penza pambate biloko bike ba punza ki yango mokolo moye ba yaki kobuka pe ko panza Université Chrétienne Internationale UCI ata bongo mwana mboka Stéphane Ndita Dindita alakite azali na bomo pe azali bongo ko Koba mosra mwaye, mabopesi malaki sipa ya bana mboka, pona kubongisa lobi na bangote, bako kabongo kuzara batu ya malunga kati na ekolo.